Kombo ya Jerry Cobetox. Papa Kulutu, bonjour. Nzela mosusu te nakolanda. Ah Nzambe. Boma bayini ya Bellevue. Ok. Nzambe tumba bango ndenge otumbaki baprofete ya Baal. Tumba Sila. Ah bon? Tumba Miss Lolo. Tumba Tendresse Kota Mabele. Nzambe Zuma tumba ye na libumu. Nzambe bakomede nyonso likopo namoni yango na butu. Nzambe olakisi nga. Ok. Mwana oyo Bellevue abimisa Voilà. na maternité ya makolo na ye. Lelo bake basangani basali likopa. Ok. Nzambe alakisi nga na butu arévéler nga. Mama ya Bellevue na papa ya Bellevue nazali koinvoquer bino. Amen. Bofina bango na kingo. Si, si. Bellevue akokufa te. Odio bozwi moto bandaki kobela azolela soki ndeko na akufi. Bolingi boboma Bellevue, Bellevue. voilà. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya cotisation mpe tokomela masanga tokoganga. Ouh. Kosela mutu makambo. Tala Bellevue na minute Bazokosela oyo. Bellevue, Bellevue Bellevue akufi. na minute oyo bakoma otya Fally, Wera, JB JB, Mpiana. Kofi, Ferre, Héritier, Bellevue. Bellevue Kandi. Ok. Tala niveau omoni bango mone balakisi grandeur ya Bellevue. Ouais, voilà. Donc bakoma kokanisa, bakoma comparer Bellevue na baartiste ya musicien. Ok. Bravo, bravo bana babakuku, bravo na basenzi oyo bolobelaka Sila. Bosali pene fort, bolakisi monene ya Bellevue. Voilà. Subi okanisi ata boke kosala audio wana boleli moto ya Bellevue akufi, Bellevue asali boye. Bellevue akokufa te. Voilà. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya enveloppe akaki Ya na makasi. matanga na bino. Wana ezo Na bango bazokanisa kwa Bellevue azokabwana na bacomédien. Non, Bellevue azokabwana na basitoche. Très bien. Akabwana na bavrai te. Yo moni comédien ya valable nini oyo alongwe papa ya Bellevue? Personne. Aza te. Bango nyonso tu bazolongwana, ce sont des sitoches, basenzi bayaka kosenga pa Bellevue. Ozwi 5 matanga, Bellevue atya cotisation na tous les 5 Na matanga. tout. En plus oyo Olanda bakisa lisusu. Ozo Ntango Olanda aye bakisa matanga. lisusu. Voilà. Ya sika eza te. Biso ku toyebaki, toyebaka na biso. Ok. Tous les comédiens, Eh. mutu moko ta fongola so mbanga je suis famille Libota. Libota. Très bien. Omeka te mpo na koya. Ok. Mutu comédien moko te me kofongola mbanga ne oyo je suis famille Libota, mbanga no ya solo. Bo ba oyo deya bazala na famille Libota. Oyo comédien azalaka na famille Libota, Oui. bazali oyo tobangelaka bango te. Oui, parce que tomonaki mpe sortie médiatique ya Marie Jeanne Bololo, alobaki ye soki bafingi ye, bata famille Libota bakokotela ye, c'est normal. Mais oui, ongai attaché de presse privé, nani anomaki yo? Bakomi osenga mpe bapardon. Te, na ordonnance nini? Na ordonnance nini? Eh. Omoni mutu oyo as'excusaka to asengaka pardon, moni ngai naloba yango na internet, nakotikala koya koloba te ke pardon. Pardon. J'assume mes propos. Si si. Soki oboyi fi balisu sopelanga mai na TV. Ah, eza TV te bongo. ebeba. Mais oui. Ok, avançant. Soki omoni Avançons. tala yango omoni nga na Avançons. carrière na ngai naloba na takotikala kosenga pardon Pardon te. te, mais faut osenga pardon soki oreconnaître mabe osala. Eh. Soki oreconnaître mabe te, pardon Eh. eza te. Si si. Oyo azosenga pardon seke ye moko nde moto azosakize. Ok. Ayebi mabe asalaki. Voilà. Likolo ya lolombo yango moi na vie, ata oza artiste comédien, yeba mpe mosala, ata kokanga suki, Ok, yeba eza ata très kosala eloko important. moko boye na vie. Okokoma Yesu, nakende wapi ye, nakende wapi Parce que okomi ye? limité. Kotika oza limité. Voilà. Faut ozala na mosala mosusu. Ok. Botika komipesa Bellevue charge ya vie na bino. Bellevue Vraiment. moto atindaki bapapa ya bana na bino babeta bino magoda mpo bobota bana te. Ok. Bellevue akomema bacharge ya vie na bino te. Eloko bazoyinela Bellevue, je mets la communauté internationale témoin, natie bacongolais témoin na diaspora. Soki bomoni bazoyina Bellevue lelo, eza nde biloko Hein? ezali succès na ye, ezali mpe mpo bayaka kosenga Bellevue azwa charge ya vie na bango. Ok. Boza soni. Yango wana haine wana ekota makasi. Bozobotala mibala malonga te, ale boza kosenga mbongo mpa Bellevue. Voilà. Bellevue nini oyo Bellevue asali te? Azwa bare na ye na mitsopo napesa bino. Apesa bango, voilà. Bolamba yango na nzungu bolia. Bandoki, bokokufa bino nyonso tu lisanga moko. Lokola boutiliser mutu ayaka akomisa oyo ngai nalembi na nga, ngai nakomi boye. Nasengi na nga pardon, pardon. Boya osenga lokwa bato batindaki bino keke. Te, nalobi zela nanu. Nani ayebisi yo mpo ozala lelo artiste faut jouer kaka pasila? Te, personne, mutu te, mutu te. Nani ayebisi yo lelo mpo ozala artiste comédien Mpo oyebana, il faut jouer kaka pasila. Et d'ailleurs, nano pasila, baartiste oyo bajouaka kuna baa na aura te. Bana aura te, bayebani mpe. Bayebani te. Est-ce batya bango, batya bango, bateka bango na pirate? Jamais. Na mboka oyo. Te, baza te. Baa bamimonaka ke biso toza bacomédien abakouk. Bosala nini? Mais ya Géri, yo lelo ozala na mwa fierté wana ya kotanga bana obimisa na théâtre. S'il apesi déjà, abimisi bana na théâtre? Jamais. Abimisa, azala na bacollègue na ye, ba bacollègue neti bauta groupe Simba. Mais baloba Linda, Sila moto abimisa ye. Linda aza mwana ya Sila. Abimisela ye wapi? Auta groupe na ye te. Auta na ye groupe mosusu te. Oui, auta groupe mosusu. Boni kotingama mwana mutu boye? Boni kotingama mwana mutu boye? Tokende mpe na mwa miziki moke. Est ce que Kofi akobeta tolo? Ferre aza mwani? Te. Aza mwana bato ya Noel. Ya Noel Ngiama, oui. Asa atangisi, ayebi mpe na ndenge akotambola, na ndenge mpe ya koencadrer libota na ye. Asisi mwa mokeni na beta matolo. Tendresse, depuis toyebana na ye, ntina asala ye na internet, atika kokabelanga 10 $ te. Lelo oyo Tendresse, mpo aremplir formulaire ya Western Union, C'est grâce à toi. C'est grâce à moi. Ye akabelanga nini? Et puis ti tobanda kokutana, parce que tosololaka te, niveau tokoma. Babetelenga lisolo moke, bokutani na matanga Delta Force, azo reconnaître ke yo moto obimisa ye. Aye, asali babuzoba na ye, nagangi gangiela nga kuna, otala bato baofilme, eza bétise. Agangi nga na bi, soki oza mwasi mpena, esika mama no abotaki yo, makili etangi, yaka pusa pembeni nanga. Nde osalaka bato baja bamibali kokole bamibali oyo nzeta lipela. Ozwa un coup bibon, un coup bibon mbala moko. Nga abeta mibale te, mwasi nabetaka moko, osilami mbala moko. Asala babétise ne wana, nabisa o pusana mama o yaya ndoki ngai yaya na ye. Ye mwa 1979, nga 1978, ki yaya yango ya wapi? Oh, mais boza âge moko. Eh, bo sikoyo. Mona inani ayebi eloo te. Eh, kasi bo sikoyo. Mona inani ayebi eloo te. Sikoyo okomisanga yaya na ndenge oyo yaya na ngai, yaya na oyo ya combien des années? Opakolakaki yaya makasi moko, moto abimisanga yaya makasi ye. Kasi alobi yo ozala lingwele, yaya na lingwele te. Ye azwa lingwele te. Prince Lwamba, Te, Mangwele. te, ye azwa lingwele te mpo abotama na mboka. Ah, ya Kinshasa nde ka bato bazala nano. Ebele ebele ya Kinshasa nde ebele mpe bando auta kuna, baye kozwa ngo. Ye abotama na mboka te. Yo ozolanda baa basi mosusu akoso naza mwana 80 po aza na lingwele te, maza mwana 78. Mosusu Mais ba 77. 79 mosusu mpe baza mangwele. 80 kutu bazali. Bana mangwele, hein? 80 mani lingwele soki tina ba 80. Ye azwa akosa bato nde. Te, ye aloba yo oza yaya na ye. Yaya inane. Oza yaya na ye. Mwana 1979. Na mwana 1980. Nayebi ye ntina leki na mwa suka âge. Comprendre, d'ailleurs azala na mokolo ya Clarisse na biso. Ah, eseka mokolo, hein? Plasme azali né en 1982 le 20 mai, jour mona mwana nga. Ngai naza mokolo ne par rapport à nini? Mwana 1979 na mwana 1978, bamas bacamarade. Camarade kaka ya une année. Nalingi naloba likambo ya Marina Naba. En tout cas, nasepeli na Marina na baréponse apesi. Soki balobaka ke Marina Naba aza lesbienne, eza orientation sexuelle na na ye ye moko. Eza ye bokokufa na ye te. Nzambe alobi o Tendresse Zuma yaka litabisi lokwa Marina na bazalaki lesbienne, yo mpe yaka litabisi na ye te. Mais comment on appelle Marina la bandimi te ke nga naza lesbienne? Andimi yango te. Andimi yango te, malobi soki mpe naza yango, eza orientation sexuelle na nga. Ok, lelo bakoma otia na baminiature. Kasi Baconcombre. Kasi moto na succès, bato baofinga Marina Laba lesbienne, ok, nga na vanda neti Tendresse suka na lesbienne. Tika boye, aloba asala yango te. Tala na gerela ye basi ko, Nzambe alimbisa nga. Ya géri na yo mpo Na kitambo kota baprésident Fiston Saisai. Yo tala nga na géré septième bagarre, alimbisa nga. Omoni na batémoignage napesaka. Oh, ana émission mo alobaka géri yo mpe, il faut témoignaka ti. Ogérela ngai, o nga na gérela Tendresse bana mosusu, bana bato ya mike. Nzambe elimbisanga, Nzambe. Ya géri aleli. Nzambe, Tendresse bana bato kotia bango misapi, bana mikie. Tika boye. Ah, Nzambe, Nzambe elimbisanga. Lelo yayi mabe, eh? Tendresse moto amungwa makasi. Ye wana otya Marina baconcombre kuna. Tala, soki na bandi kotangelo lelo, bana oyo ebele ya basi na théâtre, Tendresse abebana na bango likolo ya kilesbienne. Ah, eza nde likolo ya kilesbienne. Tendresse abandi kilesbienne kutu na bandi succès te. Eza kutu te ke o théâtre to milieu moto ekomisi bango balesbienne, awuti nango misala mabe na ye libanda. Ok, aye nango nde na théâtre. Alelo soki bakoma kolatisa yango bato. Tu peux imaginer, Tendresse amema bana bato ya groupe ya président nani, Sami Mokili. Amema bango na Bumbu, bakatiere bakenda, badamsona bango bana Tika boye. 5 bana basi. Eh. Babeta bana basi ya bato magoda oyo, babeta bango magoda mpo bafula bango na théâtre. Basa bato ya misala mabe nyonso omonaka na soki bayagola wana. Basuka na bamama na lele, me bayaka kolatisa bato o Bato mosusu. Marina o bokoma kola yango baninga. Mais Marina, tomoni mpe commentaire na ye ya Gola nani, Tendresse akomi ntina niveau alobaki Marina soki aose kosimba lisusu Sam, ye turo ye moto aobeta Marina alaba. Tendresse kuna bana panzele na place male akoka te. Aka makasi te, aza moto ya grimace. Ah, Biloko olandaki, ata yo so osimbi, obete mabe. Aza moto ya grimace, atie yo kobangi yebi tuna ye banda banda internet, abeta nani? Te, mutu te, aobeta nani? Abeta nani? Aobeta nani? Mutu te, aobeta nani? Yuma moko sans esprit, abeta Talaka nani? Asali émission, azocritiquer Marina Laba, ofinga ye. Tomoni commentaire ya Baresi ntango Marina Laba ye kocommenter na faux compte te, na compte normal oyo Marina Laba ye na émission ya Tendresse, alobi ok, jour bakokutana babunda. Mais tomoni commentaire ya Baresi mpe elandi oyo azocritiquer perruque Marina Laba alataki. Nga natunaka Baresi, mwana mobali ayeba bakombo ya baperruque ya bana basi nde? Le problème, c'est ça. Azotanga mpena bakombo ya baperruque ya bana basi, donc eza Marina suspect. lokwa ya mobikisi. Ozomona. Ah, donc Baresi aza na maîtrise ya biloko ya bana basi. Ayebi ntina bakombo barouge à lèvre bana basi batiaka. Carrément aza des fois des fois, carrément aza des fois des fois. Nga leti nga mwa mobali nakoyeba baperruque, kombo ya baperruque ya bana basi te. Sangita, soki Sangita kutu nayebi yango kaka lobilobi ya eza na sens kwetu baluba cibau. Cijingijingi. Cibinji. Citata nini? Mama. Cita. Bazobeta magoda awa, mwana mpe babeta magoda awa. Ciji ti nini? Cijingijingi, citataka na ciluwa. Kizengi ya première ba. Ok, lo ye ayoki yango, oyo aza moluba. Ndenge aza wana, normalement efafuta cibau na famille na bango. Koma mwana azoyoka bacri de joie na yo, yo mpo ozoyoka ya mwana kuna oyo ba i mwana nga mpe abetaka, asalaka mwana mpe kote oyo ba i papa mpe kuna i papa, malgré tosous-estimake Confusion aza na mwana moke. confusion. Mais alelisaka nde mama boye, donc boyebani. Confusion na confusion. Siko bato ya bongo azoya koloba na Bellevie na TV. Aza incapable ya kovandisa famille na ye, aza incapable ya kozwa charge ya famille na ye. Marina Laba aza niveau na bango te. Marie Jeanne wana ozomona wana, Marie Jeanne, à part théâtre nde omonaki ye wana, aza bien éduqué et puis na niveau ya bagage aleki tous les idiots na baidiots nyonso to balobela ya Sila. Là mosusu mpe Marina, sur le plan artistique, sur le plan bagage, aleki na Sila. Si wana normal aleki. Obi Marina bandi te nani, Marie Jeanne abandi théâtre. Mille solution papa tio baza kobina jete wana raga télévision. Oyebi bato ebele babeta masolo, bayebi te. Ntango Marie Jeanne arenia na mboka oyo wana, ojoue Émilie Ronaldino. Ah, ok. Émilie Ronaldino. Mais ndeni baloba bagriffe ya baturquie wana, Bellevie adirigea Sila, abinisa ye majabu comédie, ocomprendre? Bobimisela biso place oyo yango ozomona bavideo ya Sila ezobimaka kaka. Ezobima mwana moke na motete Tete na na ye. ye. Mwana moke na omoni ya Zuma mpe bimi. Ebimi, ebimi soki misato kutu na ye bamisi lolo ya Basimbi ye na libandi. Ozaka libandi, bafiki ye libandi. Jini mwana lemba, Jini mwana lemba. Botala après makambo oyo mingi nde kobima obi te, mais obi ke Zuma aza vrai jalelo. Jalelo, en plus aza pere mpe eloko moko. Abi mama komi. Mama komi. Bozela bonde kolobake na joie kaka pigeon, pigeon, pigeon tuko pena kojouer na casquette mosusu, aza collègue ya bamusicien. Musicien, ok. Sila en tout cas pena ye pena aza collègue ya bamusicien. Talaka moto ayi ayi mukanga ngalula. Tala, ekoma obimisanga mpe. Nakolela yo mama. Donc Bandela nanu ayi ayi muka nini, bayimba nini? Taka Sila ezalaki mokolo moko na balabala soya nakuti sekana siko basila bana barépétition baorchestre wana batufurai baorchestre so nini munzanzama. Munzanzama lisusu? Eh. Wana orchestre ya nani? Talaka bela bela. Sila oke répétition bela bela yaya. Yo zala obotami. Bela bela nayoka kaka. Bela bela. Président nango azalaki nani? Komba président nde bela bela. Et puis anokende nini ya nini ya Soki Dianzeza na soki Vanga, alors que répétition na bango. Tala niveau. Après kokita na bavieux Madilu, kokeba répétition na bango na nyonso to eleka mpe kuna, ake mpe tipa Dudu Kibinda, bake kutana mpe na mama Pasa kuna Kibombanda, bavieux Bozi. Bozi. Donc Bozi na. Bellevie aza ndeko ya baartiste musicien, mais aza collègue na bango te. Collègue na bango eza Sila, s'il vous plaît. En tout cas, papa. Ah, bonjour, bonsoir et babone na biso nyonso oyaki lelo na Faustin Ngombo Télévision. Quand nde toyesa bino mosala nde ebengaka biso liboso na bino lelo, toye lisusu. C'est bien moi, votre humble servante, Pam Simatondo, autrement dire la star, maman leki ya famille libota, la fille qui dérange, défenseur ya sir sir ya Bellevue Kandila, patron qui est Poutine de l'écriture. En tout cas, bravo na Bellevue Kandila, patron atielaki biso film ya kitoko Mea Culpa. Mea Culpa si déjà esili, batieli biso affiche ya sika na kombo ya Traumatisé. To consommer film na biso Traumatisé, film ya kitoko auta ekotiela biso na kombo ya Mea Culpa. Lelo film na biso ya sika lisusu aye, affiche yango wana bozomona ezoleka wana na bande d'écran na biso na kombo ya Traumatisme, film ya kitoko oyo madame Bellevue atieli biso lisusu wana. En tout cas, tokende na Bellar Production, tokende kodécouvrir film na biso Traumatisme, kodécouvrir film na biso Traumatisme na Bellar Production. Vraiment ekozala bien makasi. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jima, la maman qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Gola, la patronne, je te salue aussi, papa Sam Nkunku, le nécessaire, et pourquoi pas ma yaya chérie na Katia France wana, Jeanne Mboso na Katia France, tosaka nde toyokanaki, Nicole Makalu, mwasi ya bébé, bambote no ebele. En tout cas, lelo na plateau na nga naza nga moko te, naza na papa kulutu ya famille libota na kombo ya Jerry Kobetox. Tomeka na mwa kosolola mwa moke makambo nyonso oyo ezoleka na internet na fe na biso ya film na biso Mea Culpa. Enoki, soki oza parole moko na ngai, fongolelanga plateau na yamba papa kulutu ya famille libota na kombo ya Jerry Kobetox. Papa kulutu, bonjour. Nzela mosusu te na kolanda. Ah, Nzambe, boma bayini ya Bellevue. Nzambe, tumba bango ndenge otumbaki baprofete ya Bal. Tumba Sila. Ah bon? Tumba Miss Lolo. Tumba Tendresse kota mabele. Nzambe, zuma tumba ye na libumu. Nzambe, bacomédien nyonso likopo namoni yango na butu. Nzambe olakisi nga mwana oyo Bellevue abimisa na maternité ya makolo na ye. Lelo bake basangani, basali likopa. Nzambe alakisi nga na butu, arévéler nga mama ya Bellevue na papa ya Bellevue. Nazali koinvoquer bino. Amen. Bofina bango na kingo. Si, si. Bellevue akokufa te. Odio bozwi moto bandaki kobela, azolela soki ndeko na akufi. Bolingi boboma Bellevue, Bellevue. Voilà. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya cotisation mpe tokomela masanga, tokoganga. Amen. Amen, amen, papa koluto, parce que toomona livre oyo eke mabe, bakomi ntina niveau bakosela mutu makambo. Tala Bellevue na minute Bazokosela oyo. Bellevue, Bellevue akufi. Bellevue na minute oyo bakoma otya Fally, Wera, JB JB, Mpiana. Kofi, Ferre, Héritier, Bellevue. Bellevue Kandi, ok. Tala niveau omoni bango mone balakisi grandeur ya Bellevue. Ouais, voilà. Donc bakoma kokanisa, bakoma comparer Bellevue na baartiste ya musicien. Bravo, bravo bana babakuku, bravo na basenzi oyo bolobelaka Sila. Bosali pena effort, bolakisi monene ya Bellevue. Subi okanisi ata boke kosala audio wana, boleli moto ya Bellevue akufi, Bellevue asali boye. Bellevue akokufa te. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya enveloppe akaki Ya na makasi matanga na bino. Wana eza obligatoire. Et puis tokokende kovanda, boyebi tokovanda wapi? Wapi? Na Oshwe. Après kokunda bino, ane koleka te. Omoni bino nyonso tu nde bosangani wana, mpo Nzambe alakisi ngai deya na butu. Nzambe alakisi ngai na butu, Pamela, nalalaki, Nzambe alakisi ngai mwana oyo Belvi abimisa na maternité na ye. Ye nde moto lelo, ye nde moto akomi lokola, omoni, ntango président abimaka na mboka, babenga moto yango formateur, entre informateur ou formateur. Ye moto akendaka kosangisa bato mpo babimisa gouvernement. Lelo sikoyo mwana nako jouer rôle wana mpo na bango. Bazokanisa kwa Belvi azokabwana na bacomédien. Non, Belvi azokabwana na basitoche. Très bien. Akabwana na bavrai te. Yo moni comédien ya valable nini oyo alongwe papa ya Belvi? Personne. Aza te. Bango nyonso tu bazolongwana, ce sont des citoches, basenzi bayaka kosenga pa Belvi. Ozwi 5 matanga, Belvi atya cotisation na tous les 5 matanga. En plus oyo olanda bakisa lisusu. Ozo olanda bakisa lisusu. Ya sika eza te. Biso ku toyebaki, toyebaka na biso. Tous les comédiens, mutu moko ta fongola so mbanga "Je suis famille libota", omeka te mpo na koya. Mutu comédien moko te me kofongola mbanga ne oyo "Je suis famille libota", mbanga no ya solo. Bo baoyo deya bazala na famille libota. Oyo comédien azalaka na famille libota, bazali oyo tobangelaka bango te. Oui, parce que tomonaki mpe sortie médiatique ya Marie Jeanne Bololo, alobaki ye soki bafingi ye, bata famille libota bakokotela ye, c'est normal. Mais oui, nayebisaki yo na émission mo nausalaki awa, na bi epai ya Bellevue, soki moto ayaka kojouer na Bellar Production to na Bellevue TV to na Kandi Star, soki likambo ekweli na internet, aza azwaka pa Bellevue, azala famille libota, azala famille libota te, tokotelaka. Si si. Tokoteli ye. Oyebi série bafingaka Pierrot Ndombasi? Oyo balobaka babuzoba mpo na Pierrot Ndombasi. Pierrot Ndombasi ajouaka pa ya Sila, ajouaka pa Bellevue, mais ngai géri nasala baémission, nakotela ye. Mais soki ezali baidiot na baidiot to baza pa Sila, bakokipe te moto akotiselaka biso mbongo. Voilà, nde bafingaka Modero, lelo akoma. Nde bafinga papa nanga Modero, Flore Bango, makambo nde ya na internet, bafinga ye. Ozo comprendre? Mpe Flore Bango akoma mutu na bango. Omoni sikoyo, sikoyo biso toprotégeaka bato bayaka koleka kojouer pa Bellevue kani. Alors bacomédien oyo toyebi bazalaka même moral na Bellevue, aza sere na bango, baza na problème te. Comédien koya lisusu te ngo ngai attaché de presse privé. Nani anomaki yo? Bakoma osenga mpe bapardon. Te, na ordonnance nini? Na ordonnance nini? Omoni mutu oyo as'excusaka to asengaka pardon, moni ngai naloba yango na internet, nakotikala koya koloba te ke pardon, j'assume mes propos. Si si. Soki oboyi, fiba lisu, sopelanga mai na TV. TV nebeba, mais oui. Ok, avançant. Soki omoni, tala yango, omoni nga na carrière na nga, naloba na takotikala kosenga pardon te. Mais faut osenga pardon soki oreconnaître mabe osala. Soki oreconnaître mabe te, pardon eza te. Si si. Oyo azosenga pardon, seke ye moko nde moto azos'accuser. Ayebi mabe asalaki likolo ya lolombo. Yango moi na vie, ata oza artiste comédien, yeba mpe mosala, ata kokanga suki, yeba ata kosala eloko moko boye na vie. Okokoma Yesu, nakende wapi ye, nakende wapi ye, kotika oza limité. Faut ozala na mosala mosusu. Botika komipesa Bellevue charge ya vie na bino. Bellevue moto atindaki bapapa ya bana na bino babeta bino magoda mpo bobota bana te. Bellevue akomema bacharge ya vie na bino te. Eloko bazoyinela Bellevue, je mets la communauté internationale témoin, natie bacongolais témoin na ya diaspora. Soki bomoni bazoyina Bellevue lelo, eza nde biloko ezali succès na ye, ezali mpe mpo bayaka kosenga Bellevue azwa charge ya vie na bango. Boza na soni. Bozobotala mibala malonga te, ale boza kosenga mbongo mpa Bellevue. Bellevue nini oyo Bellevue asali te? Azwa bare na ye na mitsopo, napesa bino, bolamba bango na nzungu, bolia. Bandoki, bokokufa bino nyonso tu lisanga moko. Lokola boutiliser mutu, ayaka akomisa oyo ngai nalembi na nga, ngai nakomi boye. Nasengi na nga pardon, pardon boye osenga lokola bato batindaki bino keke. Nalobi, zela nanu. Nani ayebisi yo mpo ozala lelo artiste, faut jouer ka pasila? Te, personne, mutu te, mutu te. Nani ayebisi yo lelo mpo ozala artiste comédien, mpo oyebana, faut jouer ka pasila? Et d'ailleurs nano basila, baartiste oyo bajouaka kuna bana ora te. Bana ora te, bayebani mpe. Bayebani te. Est-ce batia bango, batia bango, bateka bango na pirate? Jamais. Na mboka oyo. Te, baza te. Baa bamimonaka ke biso toza bacomédien abakouk. Bosala nini? Mais ya Géri, yo lelo ozala na mwa fierté wana ya kotanga bana obimisa na théâtre. S'il apesi déjà bimisi bana na théâtre? Jamais. Abimisa, azala na bacollègue na ye, ba bacollègue neti bauta groupe Simba. Mais baloba Linda, Sila moto abimisa ye. Linda aza mwana ya Sila. Abimisela ye wapi? Auta groupe na ye te. Auta na ye groupe mosusu te. Oui, auta groupe mosusu. Boni kotingama mwana mutu boye? Boni kotingama mwana mutu boye? Tokende mpe na mwa miziki moke. Est ce que Kofi akobeta tolo Ferre aza mwani? Te. Aza mwana bato ya Noel. Ya Noel Ngiama, oui. Aza atangisi, ayebi mpe na ndenge akotambola, na ndenge mpe ya koencadrer libota na ye. Asisi mpe classe. Soki ayele mosusu pa ya yo papa ya voisin, koloba te koo mwana nga. Belvi nde moto abimisi bana na kati ya groupe Simba. Ok, en tout cas, joyeux anniversaire à Maria, à Maria Longondo. Et Salim, ma petite sœur. Natali garçon mwa boye, jeune mwa boye, bajeune batikaka, nabengaka bango badiva mbron. Atiki mandefu ebele, azoloba ke Sila asali makambo oyo président Elomba asala te. Lokola neti nini? Tala niveau ya manque ya respect. Na wai telefone nanga eza, fale totyanga oyokango. Telefone eza wapi? Telefone eza wapi? Nazwi yango na capture yango. Ozomona ke bato baza pembe na Sila nde bazalaka na facilité ya komanquer président Elombe. Azobaka Sila asali makambo oyo président Elombe te. Yebisanga film nini Sila asala na mboka oyo bato bakimela yango mbango lokola film ya président Elombe? Te, eza te, eza nanu te, ata moko na asali. Et puis Sila aza star ya YouTube, président Elombe aza star ya cassette, nakoloba mpe tourne disque. Ah, tourne disque nini? Batourne disque oyo ezalaki ya minene wana, tourne disque, cassette. Cassette yango mpe naloba cassette ya VHS ya monene. Après cassette ya VHS ya monene, toye na cassette ya mokie ya DV. Siko Sila aza star ya YouTube. Ya YouTube. Belvi aza star ya YouTube te. Depuis 1900, Major Zolozolo ezalaka YouTube te. Major okuta akata na ntango, ntango ekomi makambo ya YouTube, akati ne production. Production, voilà. Ozo comprendre? Siko Belvi aza star ya internet oyo te. Siko bato nyonso baza pembeni ya Sila baza na monopole ya kofinga papa Elombe na Zela na répondre na garçon wana mandefu wana. Alobi le karma existe. Belvi okomona, okosala ozala kindoki, ozoloka milinga ezobima. Wa biloko wana ozoloba wana, ozolobela nde Sila. Belvi ndenge azalaka awa, adefaka Sila te sur le plan moral. Si si. Sila nde aza culpabilisé Ya na Belvi. Ya Belvi na makambo oyo asalaka Belvi, oyo Belvi asunga ye. Tala bano boye, classe retard, bozoyeba makambo ya koloba te. Chance eloko pamba, ofongoli kaka mwa chaîne nombo, Ah, bafongoli na YouTube, telefone, oloba, loba. okomi oloba mpe. D'abord soki aza mwana groupe Simba, soki aza moto ya théâtre, asala film nini? Ok, ye mpe aza moto ya théâtre. Peut-être. Peut-être omoni babiso oyo toza na bamonopole ya koya koloba na TV. So batuni yo Géri Collectors, yo mpo ozoloba osala Osala film nini? Ya Mado, nalali Mado. kaka wana, nalali Ya Mado, kaka ebimisa wana. bakarine, ya Oyo Mado. oyo ebouleversa mibala poto, ebouleversa makambo baza poto. Bato nayebi so nga babalanga, nga babalanga na video. Tika boyo babala. Nayebi so babalanga na video. Sila bimisa de film esala impact lokwa ya Mado. Vraiment te, nano eza. Nga na collègue Sila, na collègue banyamo nyonso bakolobela Sila te. Nga nakomi film bapirate nga na Victoire, naoleka bo o film na nga Sila bapirate ye wapi? Te, eyeba opirate ye. So bato moko atikala komata, atikala ata komata film moko te, mozomona mpe azoya koloba. Ce sont des vagabonds, des ignares, des mythos. Azoba mpe ke Bellevie okomona le karma existe. Bellevie afuta, apesa Sila mbongo. Peut-être asomba bilambo asalaka nango matala na wana. Ewo bobimisela nga sikoyo, nga naloba ya Sila, omoni place bopolaka na bino na Sila, bavideo ezobima. Donc na bango na Sila, bato ya double discours. Double. Siko biso olongoli ya tete na ya tete. Na bakenda babimisa video moko oyo ozalaka Abakuku. Sia nazalaka Abakuku, Abakuku awapi? Vraiment. Abakuku, so tokei na Bible, baa bato mabe ya ya. Mabe e ozalanga babakuku, bato mabe wana. Bato mabe na Wana bato ya Bible. Sodome et Gomorrhe. Baboma bato, basala mabe makasi. Vraiment. Yaya nga naki nazala Bakuku. Donc cela veut dire eloko bozolinga bosala Bellevie, Bellevie akokufa te. Yango nga nabaki na Olongola émission na nga. papier awa ekangami yo. Nabaki na émission na nga, papa ya Bellevie na mama ya Bellevie, nous sommes des Bantu. Si, si. Bawei nde bakomaka ba ange gardien ya bana na bango. Mama ya Bellevie fina kobanda na Sila tina moto asuka na kingo, po trop c'est trop. Bawei bobundela mwana na bino. Si si. Eza na sens te. Orphelin na orpheline babundisaka. Totiki ti baguerre ya kose comparer bafilm. Ekomi ti bozwi voice ya motu moko bande kolela. Botie. Ndeko nakufi, avandaki ne awa ye. Obike, obike, bayebisi nga moto asali eloko wana. Ah, eza nani? Azaka na Kongo awa? Eza te, omoni biloko wana eza machine. Eza machine moko boye basala mpena ya bato. Nabeteli lisolo ya bazoutiliser mwana mo Belve abima, abimisa mpo abanda kokende négocier, soit disant bazo récupérer Bellevue, bacomédien. Yo bino bazwi pasteur patron. Voilà. Ve Goliath ya théâtre. Te, ata kutu bakozwa bacomédien nyonso, bakozala na cachet oyo bakopesa bango oyo Boza na apesa. cachet. Bakokoka kopesa Kuna cachet mbota oyo likaso apesa. ezalaka ati lelo. Voilà. Kuna enveloppe ya kaki ezalaka. Eh, nde bozala nango, bose culpabilisaka. Botongaka sila Bellevue, frais de régie na ye, okotya provision. Vision. Okuti ndako. Voilà. Okuteli mwana ata acompte boye. Mais bino kala mingi te, tokaki Miss Lolo awa, alelaka. Alelaka, Okote lifuta pene afuti nana. bino mabanga kaka mabanga. Mabanga. Mabanga, puis mabanga yango inaperçu. Ok, mais lelo bakoma kokosa bino mpe makambo. Bato ya famille libota basololaka na babaku. Bianca Zanga lelo songisongi, bakangi ye songisongi. Ya Gola alobi na émission ke Bianca Zanga abengaki ye po apesa matière. Tala, tala mingi, biso nyonso tu nde tozalaka na famille libota, toa bastar na bango. Si, si. Po batiaka biso na miniature. Yo mwana, ndenge baotiaka na miniature. Makasi. Nga na Congo, Makasi. na mokili lelo, il faut napesa trois personnes merci. Modero merci, Fali merci, Bellevue merci. Très bien. Mais c'est Google lo batuni, je vois tous les miniatures sont toujours Géry, c'est quoi ça? C'est qui? Nini Géry, c'est ezoleka. qui? Géry, c'est qui? Voilà. Mais c'est Google akomeli nga. Tu as un problème mpo na nini bamatisi nga miniature? Donc Yagola, c'est normal akende loba, akende loba ke Bianca abenga ye, asololaka na ye. Et puis na kati ya koloba no moteka se Ase contredire. Contredire makasi. Yagola- Mais na journaliste oyo amibengaki nga naza journaliste ya mayele, moto azo se contredire na émission na yo, yo trouve yango normal, olekisi yango parce que oyebi kaka motu wana azokosa, tokumba mabongo. Zela na ye biso lelo. Omoni YouTube, YouTube lelo ebimisi bajournaliste ya TV akini oyo akala to banomona danger. Danger, bazoba. Bazalaka bazoba. Biso toleki bino Oh, mayele, biso bata franchement. cahier de charge, cahier de Ah. charge banosalela bino. Ah, banosala Banokoma bango, ngo bino moko te. Doseke yamsi yamba aza na raison. Eh, banokoma, oh. Bonga nde nakota cahier de charge te. Ok, yo mpo Na okota. Tropicana Télévision. Nakota cahier de charge, nayebi cahier de charge na nde bandosala. Leti journaliste ozoloba wana, soki mwasi ekumani. Eh, mwasi ekumani. Aza nao ni beauté ni éclat. Tifani tibola o biso baluka toloba mwasi mwasi oboti ne mwana, mwana alandi ye, eza pasi, perte. Vraiment. Aza nao mabe, mais ta ndenge azwaka temps ya koya koyamba bato baminimiser Bellevue. Et puis amiyebi te. Amiyebi te mpo azala mpe eloko te. Yango moni asali makambo Asali wana. Makambo, ok, ma reconnaître mpe savoir ya Bellevue oyo ye moto ayaki. Ye mpe video na eza soki nasala Poutine de théâtre, l'écriture. Soki nakota na monde ya théâtre, poutine de l'écriture. C'est Bellevue Video Kandi. ezoganga makala moto na motu na bino. Si, si. Bellevue moto atindaka bino te mpono lelo bozala bastar. Batata mikolo babeta bino magoda, bana mike mo à l'époque bozokabola mabala bato, mibala bato, batata bozomata na bango bambetu, bofongoli mpe misu pese, bozokima. Tata mokolo alongoli bilamba, ofongoli miso ozotala pese, ozokima. Mais tata ya bato alongoli bilamba, otelemi ozotala. Biso moto otindaki bango, baza na bavie moko ya mabe mpo lelo bazala bastar, bakushe na mibali ya bato ya mikolo ya mabala. Mais Bellevue Kandi, mwana ndako, basimbela ye filme. Kende classe, kende classe. Kende classe. Bango baa na vie te. Omona bato lokola bazuma, azoganga ngai na ye tomataka 3 pine, mais azoganga. Ayala omoni bitula basi ya poto bamoni ye mpe ndenge apakola ambi wana, bamoni mobali ya malonga. Tioko ntina libandi. Ntina peni, yo ozoba na libandi, ntina peni, moto azopakola tioko ntina peni. Ngam nazoyi biso, nalobi yango na français, nalobi yango na français, azopakola mpena ntina peni, tioko etela. Nasali yo nini? Yaya, yo ozosakana, bato balinga ambia, moto azopakola jarib ere oyo, talaka nostalgie na banotenovate na peni. Oh, yo osakana na mboka oyo, mboka oyo pasi eza. Pasi eza makasi. Moto azotya tioko ntina lèvre, azwi mpena mafuta apakoli ntina lèvre. Ekoma rouge. Ekoma rouge. Apakola Claudette, Claudette apakola kwa na lèvre. Mais azoya koganga na TV, amataka 3 pine na moni na 3 pine na tindika yango ebaluka ebeta tono. Mais bazoya kobima nde bato ya malonga. Vraiment. Bino boza ba eloko te. Omoni bino. Soki bokosela bato makambo, nga bakosela nga. Esote ya mwana mwasi o Tendresse alanda Bianca azanga na matanga ya baya Gabi. Po alobake Jerry moto apesi ngai, alobi na ngai naya kobeta Bianca. Yo moto otindaki ye bosolola. Balukaka bakabola biso. Vraiment. Yo makambo yango ekweyela mpe ka Bianca kutu badesina ye na mbetu na ngai na ye tomati na mbetu. O mwasi na mobali. Bango makambo yango ebayaka kaka pa vers biso mpo biso toa bastar na bango. So batangaka bakombo na biso. Bafingi Bellevue, bafingi yo, bafingi biso, baofinga biso nyonso toza bastar. Eza normal. Motu lokola Yagola, mwana moke akitisa o kaleso atika o na défaut. Mwana moke te, bana mike do baza mibale. Et puis mwana mwasi so okomi na ba age wana, babeto magoda te, oza mobala malonga te na ndako, epesaka mwa stress. Ah, eza nde bongo hein. Mais oui. Yango esali bongo. Mawa na bana basi oyo bazalaka aza na mobali na ndako te, akomi na ba age leti ya bango ba Yagola wana. Eza pasi. Eza pasi. Donc ngai mpo na nga oyo nyonso tu bokoloba, Bellevue akomata likolo ya mesa alie mpe apupoli makolo, amati likolo ya mbeto. Mbeto alali bien climatisé. Bien nayebi biso Bellevue alonga nzala. Ocomprendre? Zuma, Tendresse, Miss Lolo, komona na Yagola, tolia bamapa ezokota poussière na balabala. Vraiment. Biso na basila. Bellevue asa longa vie. Sila olongi na ovi te. Ah, yaya aza na eloni. Aza elo te hein. Aza tala, aza na eloko te. Moto aza na mbongo eyebanaka. Eyebanaka na nini? Kokaba, kosunga bandeko. Normalement. Kokende ba orphelinat. Kokende ba orphelinat. Kosunga ba mama ba veuve. Mais oui. Oui. Et puis natie lelo défi. Toi na trois, toi na quatre personnes. Maman Olive. Maman Denise. Maman Denise. Maman Mida. Bellevue. Ah, Vrai ou faux? Vrai ou faux? Ba oyo baosala makambo lelo. Vrai ou faux? Te oyo babelelaka Maman Olive tala biso biso likambo oyo. Maman Denise tala biso likambo oyo. Maman Mida tala biso oyo. Maman Bellevue tala biso Bellevue tala biso likambo. likambo. Naleka kutu kote mo boye, Prince ebukani oyo, Bellevue fa tala biso likambo. Ngabi eh! Prince ebukani. En tout cas Bellevue akomi musike, akobongisa na Prince. Ndako mo bokutu nakuta balia te, babi en tout cas Mama Bellevue pene fa tala biso likambo. Donc quatre femmes oyo toala bango na mboka. Bango wana. Ozo comprendre? Eh te, nabosani na Nana Ketchup. Bamama sociale. Donc ozo comprendre que lelo oyo osila ata cabine téléphonique aza nango te. Bozo induire ye na erreur. Azosombaka babilamba baturki, azoya kolakisa nga nasombi elamba prix boye. Ya po soki okomi makambo ya lupangu, tout est Tout est vanité. Vanité. Donc elamba eza vanité te, kaka lupangu nde eza tout est vanité. Baza bandemo na bakarine, ozolakisa kabelo oyo bozwi na ngai, yango yango nde otikela bana yo. Ozolakisa mwasi pene, ozolakisa ke kabelo na ngai yango naza nango 30. Lelo ozokufa, otikela mwana kabelo. Aketeka yango Na bwaka na bwaka nzoto, akoteka yango combien? Donc eza pasi. Bellevue asalonga nzala. Botika biloko bosalana, Nzambe alola kotumba bino. Ok, merci beaucoup. Nzambe alola kotumba bino, parce que babwakaka libanga kaka na manga kotela. Ntango bino bozosala bakabale mpo na Bellevue, ekozongela bino. Ya Géri, tokomi na biso vraiment na suka. Question na biso ya suka mpo toshinalaba lelo, ekomisi ye sujet ya mafinga epa bato, ozwaki yango ndenge nini? Sortie médiatique ya Marina Laba Ah ouais? esali ba émission net. Ti lelo bato baosala Ti lelo, émission. Sikoyo ntango bolobaka ke Marina Laba aza eloko te, leti nga mpe balobaka naza eloko te. Oza Na eloko te. zozo nazwa te. Papa mokolo. Papa mokolo. Obetaka bana mike matolo. Mwa mokeni nabeta matolo. Tendresse, depuis toyebana na ye, ntina asala ye na internet, atika kokabelanga 10 $ te. Lelo oyo Tendresse mpo aremplir formulaire ya Western Union, C'est grâce à toi. C'est grâce à moi. Ye akabelanga nini? Et puis ti tobanda kokutana, parce que tosololaka te, niveau tokoma. Babetelanga lisolo moke, bokutani na matanga Delta Force, azo reconnaître ke yo moto obimisa ye. Aye asali babuzoba ne nagangi gangela nga kuna, otala bato baofilme, eza bêtise. Agangi nga na bi soki oza mwasi mpena esika mama no abotaki yo, makili etangi, yaka pusa pembeni nanga. Nde osalaka bato baja bamibali kokole bamibali oyo nzete lipela. Ozwa un coup bibon, un coup bibon mbala moko. Nga abeta mibale te, mwasi nabetaka moko, osilami mbala moko. Asala babêtise ne wana, nabisa opusana mama o yaya ndoki ngai yaya na ye, ye mwa 1979, nga 1978, ki yaya yango ya wapi? Oh, mais boza âge moko. Eh, bon sikoyo. Mwana inani ayebi eloo te. Eh, kasi bo sikoyo. Mwana inani ayebi eloo te. Sikoyo hmm. Okomisanga yaya na nde. Oyo yaya na ngai, yaya na oyo ya combien des années? Opakolaki yaya makasi bongo, moto abimisanga yaya makasi ye. Kasi alobi yo ozala lingwele, yaya na lingwele te. Ye azwa lingwele te, ye azwa lingwele te mpo abotama na mboka. Ah, ya Kinshasa nde ka bato bazala na ebele ebele ya Kinshasa nde bandu ebele mpe bandu auta kuna baye kozwa ngo. Ye abotama na mboka te. Yo ozolanda baa basi mosusu akoso naza mwana 80 po aza na lingwele te, maza mwana 78. M79 mosusu mpe baza mangwele. 80 kutu bazali. Bana mangwele. 80 bani lingwele soki tina ba 80. Ye azo akosa bato nde. Te, ye aloba yo oza ya na ye. Ye inane. Oza ya na ye. Mwana 1979. Na mwana 1980. Nayebi ye ntina leki na mwa suka age. Comprendre, d'ailleurs azala na mokolo ya Clarisse na biso. Ah, eseka mokolo eh. Plasma azali né en 1982 le 20 mai, jour mona mwana nga. Sikoyo ye aza mwana 1979, tala niveau écart. Janvier Ipupa. Donc ozo comprendre, tala tala écart. Donc ye aza âge mona aleka na ninga na nsima Guy. Voilà. Écart à combien? 4 ans. 4 ans. Na Clarisse. Tala sikoyo niveau. Mais Clarisse aye na internet na nsima. Aye naza mokolo ne par rapport à nini? Mwa 1979 na mwa 1978, bamas bacamarade. Camarade kaka ya une année. Nalingi naloba likambo ya Marina Naba. En tout cas nasepeli na Marina na baréponse apesi. Soki balobaka ke Marina Naba aza lesbienne, eza orientation sexuelle na ye moko. Eza ye bokokufa na ye te. Nzambe alobi o Tendresse Zuma yaka litabisi lokwa Marina na bazalaki lesbienne, yo mpe yaka litabisi na ye te. Mais komona mpe Marina na bandimi te ke ngai naza lesbienne, andimi yango te. Andimi yango te, malobi soki mpe naza yango, eza orientation sexuelle na nga. Lelo bakoma otya na baminiature, baconcombre. Kasi moto na succès, bato baofinga Marina Laba lesbienne, ok, nga na vanda neti Tendresse suka na lesbienne. Tika boye, aloba asala yango te. Tala na gerela ye basi ko Nzambe alimbisa nga. Ya géri na yo mpo géra. Na kitambo kota baprésident Fiston Saisai. Yo tala nga na géré septième bagarre, alimbisa nga. Omoni na batémoignage napesaka. Oh, ana émission mo alobaka géri yo mpe il faut témoignaka ti ogérela ngai. Onga na gérela Tendresse bana mosusu, bana bato ya mike. Nzambe elimbisanga, Nzambe. Ya géri aleli. Nzambe, bato kotia bango misapi, bana mikie. Tika boye. Ah, Nzambe, Nzambe elimbisanga. Lelo yai mabe. Tendresse moto amungwa makasi. Ye wana otya Marina baconcombre kuna. Tala, soki na bandi kotangelo lelo, bana oyo ebele ya basi na théâtre, Tendresse abebana na bango likolo ya kilesbienne. Ah, eza nde likolo ya kilesbienne. Tendresse abandi kilesbienne kutu na bandi succès te. Eza kutu te ke o théâtre to milieu moto ekomisi bango balesbienne, awuti nango misala mabe na ye libanda. Aye nango nde na théâtre. Alelo soki bakoma kolatisa yango bato, tu peux imaginer, Tendresse amema bana bato ya groupe ya président nani, Sami Mokili, amema bango na Bumbu, bakatia bakenda badamsona bango bana 5, bana basi. Babeta bana basi ya bato magoda oyo, babeta bango magoda mpo bafula bango na théâtre. Basa bato ya misala mabe nyonso omonaka na soki bayagola wana, basuka na bamama na lele me bayaka kolatisa bato o bato mosusu. Marina o bokomokola yango baninga. Mais Marina, tomoni mpe commentaire na ye ya Gola nani, Tendresse akomi ntina niveau alobake Marina soki aose kosimba lisusu Sam ye turo, ye moto aobeta Marina alaba. Tendresse kuna bana panzele na place male akoka te. Aka makasi te, aza moto ya grimace. Biloko olandaki, ata yo so osimbi obete mabe. Aza moto ya grimace, atie yo kobangi yebi tuna ye banda banda internet abeta nani. Te, mutu te aobeta nani. Abeta nani? Aobeta nani? Mutu te aobeta nani. Yuma moko sans esprit. Talaka asali émission, azocritique Marina Laba, ofinga ye. Tomoni commentaire ya baresi ntango Marina Laba ye kocommenter na faux compte te, na compte normal oyo Marina Laba ye na émission ya Tendresse, alobi ok, jour bakokutana babunda. Mais tomoni commentaire ya baresi mpe elandi oyo azocritique perruque Marina Laba alataki. Nga natunaka baresi, mwana mobali ayeba bakombo ya baperruque ya bana basi nde. Le problème, c'est ça. Azotanga mpena bakombo ya baperruque ya bana basi, donc eza Marina lokwa ya mobikisi. Ozomona, donc baresi aza na maîtrise ya biloko ya bana basi. Ayebi ntina bakombo barouge à lèvre bana basi batiaka. Carrément aza deux fois deux fois, carrément aza deux fois deux fois. Nga neti nga mwana mobali nakoyeba baperruque, kombo ya baperruque ya bana basi te. Voilà. Sangita, soki sangita kutu nayebi yango kaka lobilobi ya Sangita mpe ezalaka. Siko Barezi, na chaque fois ayaka kocritiquer basi na kolata. Mwana mobali azoya kocritiquer bana et puis na biloko ya bana basi, c'est que Barezi lata string. Olobi? Alata string. Mais oui, abwaka base. Barezi, bibiele esalo bien, esalo wana mpenza bien. Bibiyela osala ya nini? Ah, asala te ya bon, ye faut asala normalement ya munoko to ya mutu. Eza pasi. Et puis biso tokomantaka, ngai aloba yango, ofingi nga na faux Nakoya compte. na vrai Nakoya compte. na vrai compte na nga. Ntabangisa moninga aza te. Nga nakomantaka na compte na nga mpe na Géri Cobetox Kamiende. Nde Marina Laba ebimi mpe Marina Laba. Eh, bavrai bilombe nde biso oyo. Tosalaka rando na faux compte te. Et puis faux compte ezalaka te. Ezalaka te. Misapi osalelaki ezalaki misapi na yo, alors nakofinga misapi oyo esalaki wana na nkombo wana, eza na sens te. Donc si amemi na bato moko, amema bato moko boye na théâtre, baidiot moko boye na baidiote moko boye, bayaka bamanka bato respect. Tala niveau ya bagage oyo Marina aza nango. Ah oui. Tendresse aza ata CV na ye akosala yango ye moko. Osala te. CV na ye moko akosala yango. Mais ye alobi mpe asisa na université soki na INAT. Tendresse akenda ina, kima nano ntango bato Mais bakata aloba ina. Junior Lusaulu, Zela. collègue na ye. Zela, zela, ndo ntango bato bakima ina mayonnaise, asisa ina te. Tosolola. Eh, tosolola. Mponga mpe na ndo akende ina. Ok, ah, Nazwa ina Ah. ya minerval te, ina ya nake barecherche. Po premier syllabus ya première, deuxième, troisième ya art dramatique eza na motu awa. Nga na bana ebele na ina, bakole bango mpo na nga, bazoya kozwa bacours mpa na nga. Tendance akima ina na animation culturelle. Akimaka, bafuteli ye kaka frais académique ka boye. Nde mona aloba Donc Minerval, akota ndenge kutu Zuma te. mpe abengaki Eh, kaka Zuma frère abengango minerval. Frais académique. Donc ye akota kutu, obike na okela personne, papa Dibinga vraiment. Papa afuta minerval, tendance akima classe. Ye aloba Junior Lusaulu, collègue na ye. Tuna omoni jeune fille mo apresentaka émission na kotie na makambo te na PS TV. Milor Nzumba, dimanche. Bazalaka na ye auditoire moko. Ah, bango génération moko. Siko ye akimaka, moninga akontinaka, moninga ye wana tele te. Soki ye azalaki mpe na chronique, atangela yango mpe nga ndosala makambo asalelaka. Te, ngo osala te, te, ngo osala te. Mayonnaise akima nani su nayebi akima, Sila akima nani lisusu, ebele basilisa te. Mais Gesho Inganga atobola. Junior Lusaula atobola kutu liboso. Mama ni siko, mama ni azalaka, atanga na ina to azalaka professeur to azala assistante? Omoni badébat na baya kosalana, bato ya mayele nde bango wana. Est ce que bike baexamen mosusu ya bana inanga nazwa prise de vie nango? Tika boye. Nayebi professeur ya improvisation na ina, ba elbas, baprof Mwambai wana, tokosala yango na zo examen na eleka na zo. Sikoyo ina oyo bango bayaka koloba, ina ya wapi? Ya wapi? Marina na baza niveau na yo te. Tendresse, tendresse, babeta magoda awa, babeta mpe mwana mpe babeta ye awa. Ok, place ndako moko. Mais oui, seri bakosa bakosa bakoselaka mwana ezeli kote oyo, papa soka ai ai, mwana mpe azoyoba mpe koto ai ai, bozoyoka na bacri, eza na sens kwetu baluba cibau. Chijingijingi. Cibinji. Chitata nini? Mama. Chita. Bazobeta magoda awa, mwana mpe babeta magoda awa. Chiji chinini. Chijingijingi, chitataka na chiluwa. Kizengi ya première ba. Ok, donc ye ayoki yango, oyo aza moluba. Ndenge aza wana, normalement fafuta cibau na famille na bango. Koma mwana azoyoka bacri de joie na yo, yo mpo ozoyoka ya mwana kuna oyo ba i mwana nga babetaka, asalaka mwana mpe koto ba i papa mpe kuna i papa, malgré tosous-estimake Confusion aza na mwana moke. confusion. Mais alelisaka nde mama boye, donc boyebani. Confusion na confusion. Siko bato ya bongo azoya koloba na Bellevie na TV. Aza incapable ya kovandisa famille na ye, aza incapable ya kozwa charge ya famille na ye. Marina la baza niveau na bango te. Marie Jeanne wana ozomona wana, Marie Jeanne, à part théâtre nde omonaki ye wana, aza bien éduqué et puis na niveau ya bagage aleki tous les idiots na baidiote nyonso to balobela ya Sila. La mosusu mpe Marina, sur le plan artistique, sur le plan bagage, aleki na Sila. Si wana normal, aleki. Obi Marina bandi te nani, Marie Jeanne abandi théâtre. Mille solution, papa jo baza kobina jete wana raga télévision. Oyebi bato ebele babeta masolo, bayebi te. Ntango Marie Jeanne arenia na mboka oyo wana, ojoue Émilie Ronaldino. Ah. Ok. Emilie Ronaldino. Mais ndeni balobaki abimeli epa président Batista. Abimeli kai Nzambe aza na ndenge nasalelaka makambo. Ntango akomi na groupe ya président Batista, bajoue te film ya Marie Jeanne Bolole. Voilà. Nga mpe bana mosusu nabimisa bazala bana groupe na nga te. Aleka mpe na TV abike président nani moto afulanga, mais ok, eza nango nga Jerry Cobetox mpo asala nini, abwakaka baéloge na président na ye. Donc Marina aza niveau na bino te. Preuve ane bosali baémission, bolesi mibali na komba Marina. En tout cas, Bellevue, coup de chapeau, hein. Ça va, hein? Ah, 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 ah. Oza mpena faiseur de stars. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso lelo. Topréféré tozwa papa Kulutu. Boyoki vraiment ndenge alobi, kitoko makasi. Papa Kulutu, tokomi vraiment na suka. Mot de la fin na yo mpona émission mokolo na lelo? Mot de la fin na nga, nalobi boye: babimisaka audio mo boye, tokipaka yango te, tolobela yango te. Tata mo boye azoba azoba, bafuti ye mbongo, alobaki ye Bellevue nde moto asalaki mariage ya Dakosa ekabwana. Tokipa voice wana te. Communauté na biso, bootala biso, botala, bozala bazoba te. Nyonso baosala Bellevue, bomona yango lelo. Kabala esalami lelo na mwana oyo Bellevue abimisa na makolo na maternité na ye. Oyo le mosusu, soki Bellevue abimisaka ye te, le mosusu lelo alinga aza eloko te. Donc bocomprendre, lelo sikoyo batie Bellevue soit disant moto azolela Bellevue akufi. Tendance alelanga na kufa, lelo baleli Bellevue akufa. Akufi ane ekosila te, ata tokómi na janvier, moko ya ngambo asila kokufa. Tika boye. Parce que bango baosengela bato liwati. Soki boboma Suzi Bantu, boboma Diana Makila, boboma ndeko na biso oyo corps eutaka na Brasa, komone nani? Mélodie. Bokoboma Bellevue te, bino nde bokokufa. Bellevue atie cotisation, tovandi mpe na oshu, tokolela bino wana na baproblème ya bajeteme wana, na problème ya basanté na bino. Bapo na bino normalement ezala so bapo oyo basimba yango boye te. Ntanga bato mobaso osimbi boye, akomi rouge. Poso elemba. Poso elemba. Mais lelo bozoya koloba na mutu oyo lelo azo obi Bellevue, booluka boboma, obi bokobomisa bato combien? Combien, combien? Alors Nzambe alola apermettre yango te. Et puis ndenge naloba boye, batia lelo bacommunicateur, bafudi ya reine na bamikala lokola biso, toprotéger Bellevue. Soki oza na makambo no, ngai naloba, naza hypocrite te, nalobela Fali na Bellevue. Soki oboyi, sopelanga mai na TV. Soki naza na makambo na nga mpa Fali, nakoki okotisa Bellevue te. Makambo no ya Bellevue. Bellevue aza mpona bamusicien nyonso ya Congo: Ferre, Fali, Héritier, Karmapa ve na biso, Wazekwa, o Wera. Bellevue aza mpona motu nyonso. Bellevue aza tokotisa. Soki oza na bacompte à rendre na yo na makambo ya makambo oyo bozowela mibali kuna, bolongola nkombo ya Bellevue, bobimisa nkombo ya Bellevue na makambo ya musique. Toprotéger Bellevue, s'il vous plaît. Babiso oyo le mosusu bomona biso ke biso tokoexpose Bellevue, mais ti lelo nga na exposa ye nanu te. Voilà. Voice na nga moko te kobima ke ata mokolo moko te. Donc toprotéger Bellevue, s'il vous plaît. Tolongone na makambo ya musique. Bellevue abetaka musique te, sila nde Jaboud Mayembo motema. Mama Anas, merci beaucoup mpona conseil. En tout cas, mama Anas, tozalaka nde na bawarrior, tozalaka nde mpe su na famille Libota. Napesi mbote mingi na Mamita Dina. Mamita Dina, nalingaka so na obwake na tya boye. Mamita Dina de Belgique. Nalinga nabeta boye, Mamita Dina de Belgique. Donc merci beaucoup na yo, merci beaucoup. En tout cas, Bellevue Kandi akomisa biso bajike ebele na famille, hein. En tout cas, tokoma na bajike ebele. Merci beaucoup na Bibi Esanga BBC, bambote no ebele. Merci beaucoup na Bibi Sherita BBC depuis Allemagne. Kala mingi te, j'ai la foi et la conviction, tomona na Allemagne wana. Dode Mavumisa, Jean Pedro moto abalelanga leki na nga. Nayeni na internet asala makambo oyo Tendance asala te. Clarisse Plasma, motema ya Dode Mavumisa. Jean Pedro babala ye na komi na Bandal, et puis Tendance aya alia amela. Moto aya na nsima ne abala. Donc il faut luka elonga Nzambe. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Bosabonner, boliker, bopartager vidéo, vraiment ekosala biso bien. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBC Djema, la maman qui dérange, la maman chérie à moi, si je te salue aussi, maman Germaine na kati ya France wana, bambote no ebele, maman Gina Mabia, la Blandine Panzu. Christelle Seka Bijou Amba, je te salue aussi. En tout cas, merci beaucoup aussi à Poutine de l'écriture qui est Belvi Kandila, patronne, papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBC la maman qui dérange, je te salue aussi. En tout cas, so bomoni biso la bilili boye, eza grâce ya caméraman na biso, Enoch Luzolo, papa na Victoria, moi na star aza star, to sa musala kande to yokanaki. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.